Balaganashi. Balaganashi, Nashim Balaganashi. Isa. Ikan dia buat. Kanalina, pagka bilang siya ba? Kaya ko tanga ko muna ngayon. Nabuhi na ngayon. Nabuhi ko tanga ko muna ngayon. Nakula ko din. Siya mo. Nanay. Jika mo nanay. Apesar lá. Mama enfermeira. Mama. Mama yaka. Mama. Asa botuna kanani basadiwa nangana yibisi ye oyo bali kutala ye oyo mwana na mwasira ye bango bana moko na moni akaza mubisu Mama. Nayukia wa. Oyo kuni. Awa. Wapi? Pesa ngani uzana tunga ya anesthesia? Papa, na yikeke. Epese malaka kiloba anesthesia. Assim vai ver como é. Merci maman. Maman, bonne version. Vous êtes bien? En tout cas, maman, vous savez, quand je n'ai pas vu que la vous t'aimez, vraiment. Mandita, pambana no katibakiwa. Ndio makolo mubaya. Mama kule mtoke kushuba nani? Akikushuba ngiso nitenda kwa Mama leka ndio kushuba nani? Parce que les gars de malade. Vous avez sonité, hein? Vous avez mobile na bino. Vous avez na gelor, hein? Na âge na bino, gelor kaka. Et tout na maman vous. Nani maman vous. Macha ko, you comprendre? Maman le kimeje. Maman cha kone makuluto. Yena maman cha kuna. Boza mutu na chance pour ba mkubo ya sala mbele uza mutu obika te. Po yo ka ndemo za na mipanzi na misisa. Po nzoto penze zangu. Papa. Vous avez l'ordonnance? C'est ça. Ordonnance. Tena mele kishi. Mele kishi? Kishi ni. Apesha ngai nini ya formol na nini? Autopsie. Nini? Formol na autopsie. Yango na zao yuba lolemo bololo. Formal ba pesa mutu formal. Formal za pona ba wengi. Et vous dites bizanga. Ça va de ma vie. Nani? Mutatinda ni saidi. Kasana wiba ke sata mutatinda ngai. Sata ndaki. Yanta bizala ba mutuje. Beaucoup d'ailleurs ça. Et mutachenga shinga na kingu. Tala ba sanzo yo vandi na hôpital penza papa. Ba sanzo yo vandi na hôpital to mo sa musala nde banda ko sala. Mais le temps bien. Ba sanza boni yo lexi na hôpital. Hein? Ici les quantités ici. Ici les quantités. Indo kini so ya dini yeso. Ya dini yeso. Ya ndo wani. Dis on doit partir dans le boulot hein. C'est pas ma comme ça au ça. On m'a dit qu'on a d'absence en voiture au fond. Tu as besoin de la vitale. Aya on a d'absence en voiture. Est-ce que la vitale va m'aller? Nani? Yo mkamala kitao sasa. Ndio makambo sali biso na bina biso papa. Tokokobo za nilo kwa tamu kwa moko. Makambo sali bino moko na nzambe na conscience na bino. Biso to fundi ne pas nzambe. Mutu pe a qui peut bina biso. Dans la voiture à la mort. Ndio se bouger na kana mkuya na ba. Maman infirmière. Maman infirmière. Ça me n'a pas dans la voiture. Mais quand même. Tiens. Tiens. Oui. Oh. On se là. Hein? Ah, il y a un an ngoza pembeni nanga. Ngaso la gela la kuno na lala ki. Chemise nanga super eza. Et ça on attend la garde homme nanga.
na likolo na chaki yango wana nalobi odi yo pesa na programme tinga sana boda sele ngana spaghetti so okota na programme yo pesa programme yo pesa programme bon na tseka sele lombisa mai menga kotina na place spaghetti na okoka te et toutes les façons je ne sors pas là. Ah d'accord c'est bon mais décidément ok sous ça la télé ok télé le pesa ok te ah au monde banda minga obimi ngala yo kapasi ko kapasi yo mtu sali na ututi muninga so muninga so kapasi pa izo sinete ngala like ça vile no like ça na tuni so izo sinete esenyete lo bilo kwesu na douche na bi mobile na mama pote zo tungisa bodo abe ça continue nous na musala ça aussi c'est bon ya ozwa biloko na nini bien na so na sisi biloko na sali musala to longola yango longola ah mais mafu kokaka ingala kokaka ta ete mero yo lo boko obando oyeba bana na lakisa bombelanga na kolia me na tindi bandeko bapapa na ngai ayo lo boko moi ya tourna ya bobo bodo depuis quand en tout cas depuis 8h du matin 5h du matin 20h du matin na cuisine hein yana cuisine lia kaka lokoza ina posa na tika yango lekisenga pe mungu alia kaka ye madame yo lobi na shiri sa kolia bongo na sala musala donc ande makolezo bimba ngati na bi mungu apekisinga mungu papa poli kolubisanga bongana na boy kina mandoko oganga kaka na yo tata mobimba bo kende na cuisine zonga na musala no mesana osa tiens courage ça c'est pas toi kende na cuisine kende kende ka afio soko lukida nga ya mwa bien engeza la bien aye ko musala ngap na dimaki akuta so mwa ezali ochela nga mususu papa oyo nazokoka ete akozala lobi akamati tina o nabi ezati ya patron kamata mungu achana ti o patron namoni patron akondi aza na besoin na tame vini te pardon na ti atie mungu na fufu atie mungu en fait chérie il a tout sur la vie pour situation on a de comprendre à propos de la maintenant 10 mois 10e ozokuwa kushika ate douleur kutu nazosatiwa biloko wana te koyebisaka nazoka pasi docteur loba ete ozela kaka ti mikolo ekokoka mais sikoyo olingi basalanga césarienne oyo batandi akosala yango te mais nga naza na besoin ya réponse échographie mpona mona mais nasaki na 6e oyebi te abaki mwana mobali mais kende basala ya 10e mois omosala te yalobaki nanga c'est pas important nazelaka na kobota nayebi ke tu impatient omona bébé na biso omona ye naza mpenza pressé ya komona bébé wana parce que tu sais chérie dès que tu vas accoucher oyebilama nakoma ndango wapi epai ya kotiri atila de paris ozobombelanga basecret ozobombelanga basecret merci kaka nabengaki bango na téléphone olaki na ye alobi ke non akotina odisi la atidaka babebe ya inane so atindi bebe ya inane ozala te mpo akola nango en tout cas nzambe nga mutu oyo nakaba yango kaka nabosani nani papa zongisa yango place osuku bien tosala boye papa naza na pene na mobili tosala boye nasepelisa yo tovandi lokola mwasi na mobali lokola mobali yango nalobi opesa ya kodeli aza mpe na mwana mosala te mwana mosala na mela moko yo mela moko na moma na koloka posa nango na kobenga ye kolobisanga te pardon kende na okaka napesa mwana ya mwana mosala oyo ya moninga na oyo toza na bango lopango oyo ya bavoisin pesa ye bodo pardon tiani kende kaka papa kende napesa mwana ya mosala nakende kaka nazali koyeba te kaba soko kosala nini osali kaka kioti oyo ya bavoisin
Luka solution papa. Bodo. Bodo. Abe. Na porte. Hein? Moto abeti na porte. Nani kuna? Bodo kotisa mutu nyonso ye koluka ngai likambo nini bango ya benza. Olingi nini? Hein? Yo, ozo no ndeni na. Na chala ndenge nini nini? No. Mas yo tutanga. Baba nanga. Ozo ni no. Biza, bibi ko ombai na ngai. O bebe na ngai, chéri na ngai. Ah bon? David, camarade de Tokolani. Donc Boston. Mais zo ebate, mwana mama mundenge. Na beta ko litoro ma plate no tuta bana ke belango la ko toko na yo. Isa bata ma kuna koma au kina salibo. Soki bébé ilungate. Mbele za drosote. Ya solo ka yi to kutana ngi na sandu. Nena no sara leta mwana to kutana seka ngaka ngabe ana. Ngana bawe. Banda kuma share banda. Oui, moi musana kusina. Donc ina zo. Te yaza azarane bien. Aí singa ozate sina kei. Après obenga nga. Te banda. Papa, Biza va servir comme d'habitude. La tête la posa masanga ya bino. Servir masanga souvent. Ils ont un frigo, ils ont biso ya boka au servir. Mama mongala tia kilo toko moko yama. Na dini yo bière. Kende ko zulanga bière, zo tabouret cha awa, pesa mpaya na masanga. Na besoin oyo kama zoba na wana. Mama ya ujoba te. Ye moko lobi alingi masanga. Bodo, ça suffit. Suffit. Yo mutu passe. Tolandaka eta tukubaka pema na pema. Na pema ngambo ezali awa. Na pema Vraiment, yo, ma camarade, n'a comme une lettre 3 fois mon viva. Aux yeux, ça répond. Ma chère. Lettre musuna zwaka, l'air nanya yaka, dodo yaka. Moi ça photo Joël. Ba moi za mushingla bat na Allemagne. Katile ba yaka. Na ba photo kuta kanga kinga na mole tango tenga bino. Keno ka opeta mindondo. Na bisi dodo ngabi pardon maman, soko komi memela visa mukando po na yebi kya koluba. Yo vous avez dit que comment on passe tes réponses aux gens na kin contact na contact na vous avons na lukwila même ça ko tuyo chéri C'est pas le coup là, lubu non le mana lubudi comment na lukwila oh bon? comment na lukwila donc na ko na lubudi effectivement na mobile na ngai mais to kutaki ya moti à part sandeni Kazanga bien. Kaka baba songa zedi. mama zeni mobile na nga oh aza so asindika mwana il faut bouger Bouger pour matata visita rendez-vous pema ezaka nde boye kama doko koma non okoma te mama kama solo toyoka okoma dende papa nga wana bapardon okoma na ngati okokana mobali no oyo okokana partout bien elengi bobota mwana maleki na bino bon maman Biza sois à l'aise quand tu souris à tes chiens ne sais pénible au moins mais il faut tout le monde en a eu ça va on aura tout le temps pour solo là ouais j'ai toujours c'est Philippe en tout cas wana na étude na zani c'est bon makasi na d'accord ça va l'aise pour solo là et ça bon mon après combien de temps oui mais 15 ans vous allez à l'aise oh bah là ok Biza wapi na blow na moyo ya ukwenda ndiko uzabu kukuma tisi kama azali kuna zana nganda kuna ngambo ndio funa beka ngambo 8h du matin. papa Mama langi ofungule ça tena nani molage ya kote ya nani komi jirana papa cha likolo ya mesa papa oyo na lebaki na cha nano wa bongo nisima na chwa kaka boye donc nabota mwana mosusu ya mobali ninga kuna kukate minuto cha biso masamba cha tombola makoko mais tu kaka wala te alekele kolukelanga molangi oyo etikali na ndambo oyo na kati te kasi molagi ntango natia likolo ya congela motere epanda nyonso epasuki na nsuka kote ya se kote ya likolo nyonso ekei moye te molangi wana eloko ya kolukelanga na mosala nayebi te mama a votre nani a votre gauche
ezanga ndeko na mwasi mama nazomona nde na koexplike taka nde oyo okuta situation ngambe peut-être olingai okuta kaberso mwana obie olingai okuta tie naza bien eza nga ndeko na mwasi makambo nazovivre makambo nini yango vivre nini zuwa kaka zuwa mobali na nzambe apesinga mobali abimaka te viza so kaka uti mosala mwana mobali angana aza na ndako naye te soki oremarke ndenge moto mobali nango eza na likoshe na ye eza na problème biso tozwaka baproblème awa na noko so mpe na kobenga ye nani nayebaka mpe kobenga moto na nkombo te viza zemio ndenge ezali osali 10 mois nga ndeko na mwasi 10 mois donc nazoyeba te nakoki kosala nini fioti ndenge olobi wana ke tokokana bilongi oyebi ke esalinga maa nini bato mokili balobi ke nga na fioti toza leki na kulutu mindondo leki na kulutu leki na kulutu balobi papa noko tito so mpe papa tito ye azalaka aza papa na ngai eputa oyebi kaza noko na ngai donc aviolaka mama le mama bazali kokola na ngai epuis biza mama bombela ngai mama okoyebisanga te koexplike nga mwasi monene asi nakoli boye mama abombela ngai papa fiotasa noko na ngai kaza mindondo bato mokili balobi bongo bien eza vraiment ndenge wana biza eza mpenza bongo nango ntango aviole mama na bomwana babengani na mboka soplace abikelele na mboka mosusu akesi kosente kosenta sente kuna nzoka babota nde tito babota nde fioti na nga lisusu mama ti bilonge mine kokana bozaleki na kulutu tozaleki na kulutu biza na ngai mama nasoyeba te na osala nini nga ndeko na nga mwasi biso moma tolingani na biso na mobali na nga tolingani biza tolingani mobali na nga salelanga nyonso nalingani bon en fait esalanga mpe lo te ngati nakenda poto wana na bima ya papa na ngai na poto oui biza wana mpe mabe papa ebongo esani papa okisoni te mpona kolonga bilamba nga naokasoli mpona kotala ye biza papa nde eza mabe ndeko mabe nini alors wana kutu nga eza nango mwa bien mpo oyo aza yaya surtout eza nango bien po ebanda nango kutu depuis ebandela mokili ya nani koyo lot oyo bible oyo abandaka oyo amonaka nzambe na misu boye ye amonaka nzambe boye face à face boye abima na bana na ye esala nini mais so ezalaka mabe mbele nzambe abomaka estce akufa ngai oyo nakufa naza mpe bien naza mbongo na nga nakoki kotina 10 personnes oyo na poto bake mama mpe ayebi yango te motu moto ayebi yango pusu koyuka aleki na kutu esali nini aboni ko batika mpe biso na pesi bomengo ke epa motu mosusu bango ezonga na famille fioti monamo makambo wana etali biso etali bino te bango ntango bakenda kosala buzoba ya wana biso ozalaka te bizata yoku tozocomprendre yoku tozoyo camarade na ngai me bato mosusu na libanda yango mama oyi kosololela moninga na yo malembe komi ya bituma mpona nini oya kobeta ye sikoyo mama madame akoma kolela yo ya mabe soko ye masolo solola kimia tonga ndako bomba mata yo mo aya kolelisa yo na mokumba aya kopesa yo bilelo vraiment nga moko na sepeli lelo na bina lela kende ngai moko ayakolo nzoto na sepelaki na nga na lela ngai naningaki na lela nga kende mama na yebaki te okoma kosala masano ya bana moke olela lokola bebe kende malamu ndolongola eko ito ba dérangement te fioti mama motu te kaka aigeyaka bana ndako kaka tatango nakaboso fetaki mosala atikali isola akoya oyebika kumbela nga na mai mpenza mpo sokolanga makolo mama mwaye okita makolo na tete nango lokolo kokoma na porte te ndondo tala mambo wana tala bakosa bango oyo teke o malédiction e o nini te ezaki ba bénédiction parce que mbongo ezongi na kati ya famille kete keyoka mwasi mosusu aza bomengo wana te bato balobi o malédiction ya 4e génération malédiction fouette malédiction wana na yo wana kutu etali nga te ngai camarade na yo moko oyebi ngai nga bomwana nga asali mobulu te nga mosu totali bien na konte mpenza fioti mpenza ngai na bandiki mpenza kaka na bafioti wana talaka yo moko nga azali na vie mabe te bongo nzambe mpenza aeloko ya bongo wana epesa ye lote malédiction te aopesaka biso boni zemi nope okobota no biso na paris kuna fi moko abotaki zekote combien tina 12 mois ayobota aboti mapasa kutu 12 mois 12 mois aboti mapasa epuis bana bakokuse ba 2 ans sikoyo batala 2 ans bazotambola pe bazali bongo paseninazomonakobanga 10 mois kaka
to bandika abona lupango wa mama lupango na batonga kangai na moko ya robota mkono boko tonga mo esila ka mama kotonga ezala na moka kati mba na mazi promotion ya msala bobusko otika promotion otika okende oniko nani mama nazata na pema okende te musko nini osisita nini yango otia epi banda na minye bata aboni na kena ngaya chéri ndondo abouger mama loko seyeli ndaku na oya na ba passer tout temps opesa chéri na mbo sipe bien ngate na sepelite na omeka na omelango na sepelite visa Bofandi tini wana bofandi ti ngana sala kabilo musala ti ota na television ngana nazo sala musala kuna yo bandi parce yo la reine awa yo na tato ibato yo so yo za so musala ka kovandela mamaki omoni resultat na yo yo to sakana ngai o sakana ngai mwana ngo okobota yena msolo yo osomona oboti mwana na so allo bima na so bima loki okay wa nani akende ujamai ngene kozwa mai ase musala bozo salela ngai yango na ndaka shamai yo yebisi asaka su musala te akome mbana na ngana kata ndako lokolo chezemi tito ozo saka na ngai miki yo moneli nga na ndako te na molimo no wana ya mabe mobali mobimba osi okendela mafamille na yo mabe ekomi ntina famille na ngai bakamara na ngai kutosisa bango nyonso tato oyo yo kuna yebi kututuna esika alingeli yo mbongo yango yo ozopesa yo kasi makambo ozosala wana ezosepelisa nga molimo batie yo ya kipite ya mabe mbwa kaka te mbwa osangisa bato nyonso sangisa tata mwasi sangisa mwana sangisa nzambe kutu merci nini na bota na yo te nemso na mwana olinga osangisa nga na mwana Siako makambo ikuyaka te badimbisaka soki okontrole awa na Congo mobimba eske ngai moto ya liboso nasalaki ndenge wana yo moto ya liboso eza yo kaka moto ya liboso yo moto ya liboso wabilanga soi na politi nga mobali na yo ya ndako komi kobwakila nga swa nasali nini siako likambo nyonso basengaka bodebisa so era nga nasali likambo oyo yo ndenge omona yango malamu so okangi nga na mobali awaka na ndako na yo olinga omona yango malamu so olinga obengana nga na ye lokola so swaba te bona leki na ngai soki nasalaki ndenge wana ezalaki satan moto atindaki satan ko mpona ndimi te nzambe atindaka banzela ya ndenge wana eza kaka soki oyebiki eza satan epai ya bandeko no nyonso silisi bango olinga okende komikotata na ndako ya nzambe moko balongolo molimo wana ya mboya ya taba eza njitu ya koza kobamba boye eza kamere njitu ya mobali na yo oza komoni na ngai basilisa yango basangaka ndenge nakondima te nyonso ozosalanga wana nakondima ngo te asalaki na be na dikone dikone wana ezali sata moto atindaki nga na esola mpona azobota te yango azomona yanga boye nga soki namonaka satan nakotani na satan na kotuna ye satan elako nini eza konyakola awa te nayebiso awa te so omesengaka wa akoboma ye awa te ibisanga shaku yaka shaku tatambola lokola mbwa po ndimake nalingaka ye ata mosala ngo ezalaka eloko na bilaki ngai nazalaka na ndako na ngai ibima ngai ntongo kosukula basani midi kosukula bilamba wana kisalo ya kiboya kaka nga nayilaki na kati ya ndako iye yezeta nzambe mpona ozolo asala kaka ndenge alingi
oyo yakifumukila mama kambu mubadi oyo ata nzambi landa ye ayazali anzungu mikolo nyonso soki ya minene te basali feti na bango ngai nasukulaka basali nyonso nasalaka kaka nyonso oyo masungili ngai sungili ngai na mutima tata nzambi libisa ngai lembo papa soki mobali aboyi yo yojoki mboka ye yosabila ngai yokota tebe koleka bamanda na yo soki mobali aboyi yo yojonga mboka ye yosaya mongongu we yokota na opete bien oyeka peti momio yo akupali koye molimo pe yo mama nyonso oza kobwaka lokola zieto naza koyoka na ngai kasi ezali ngai moko mama ndako ya yo moko mama sala ndenge odingi nga mpenza nabwakeli yo zeto ngai eloko nini mosusu okomama bapijo oyo bokopumbusa teitili bona so kokwesa pe moto oyo nyonso iprobleme si probleme oyo molimo mabe molimo mabe ezala te molimo mabe tika kaka nakopopulana nakopopola yo nzita tina baroso okoya kopopulanga tina nzutu mama ata osalaka moninga resite ngai ete mabe okwa na popoli yo ana nyonso oyo kaka mpona kozanga kaka parasi akobwana oyo nyonso oza kosala kaka mpona ngai natali yo mabe mokili eza ngai te mama nzita yango mpe yo mama akosokola kaka basani yango nyonso nani akasa mama wana oyo wana ezali ata oza kozala kisazere wana mokili te osala moninga okamata mpenza matete oke kobwakela na nzutu mpo kaka na ndako kokuna ngai mpe nasalaki na ndako ta oza komona ngai oza komona nga papa nasalaki na ndako soki ndoki ya mobadi wana landaki ngai te na bulanzeri nga mbele na soki na ndenge oyo nazali te oza koyoka ngai okoa komoni na ngai te njita eyaki nde na bulanzeli mokumba yango ozwaki na bulanzeli malédiction pisipisi oloki libota bondoki na bato na bulanzeli oloki bulanzeli mama o nzita mawe mama nzita oyo osali wana eyi malamu yo osepela na likambo yango mpenza kwa base wana otyelanga kuna na cuisine mama lokola ekomi boye tika kaka nabomisa nazonga nango naza koya nango naya mpe na mai nzita yo ojonga mboka osali nalembi mosala ya kiboti nzita yo ojonga mboka mpenza yo bato mozu bayaka na soni te mpe nzita yo ojonga mboka yango oyo ilonga yango oyo nalobi depoje wana atindi yo baza kopenga kuna na restaurant kumbaka ata mokongo boye boni yo jemi ya bazeni nde basalaka fiere boye jemi oyo na bazenesi yo mpaka boye okobimisa jemi poasa boye boni jaka boye nakolaka wana utika kosala ndenge wana ezali likambo izwaka ndenge te izwaka kaka moto oza koyoka likambo wana mabe oyo bino bosalaki eza bondoki mama ezalaki bondoki nga ndeko na yo nayibaki te mbaladi busu namela masanga mama mbaladi busu na bomoi na ngai namela masanga mama ta oza komoni na ngai naza koyiba kaka nasalaki lisumu epai ya nzambe mama nasilisa makambo oyo bana basi bamonaka ngai nasilisa ta lokuta yo ti lelo mpenza engangola na mama lokola yo mpe basukali na yo nyonso ezalaka kaka na node kasi yango naza koloba sukali nyonso esilaki kasi ntango tukutanaki na mwana mobali wana mama tekiniki oyo asalaki ezalaki ya modelo mosusu te nazunga kaka na ndako mama nakomisana namelikaka boye nzita kolela te esili nzita tika okopia nga mpe bawako soki natani eza kudia na ye bana mobali wana esika na komoni na ye
na mibali te. Mama otokaki babi bayende ezalaki mapasa binene. Mama tika ko solution. Mama solution nazonga na mboka mama. Ala kukuka te musala kokwela sali mingi. Kusukula basali mikolo nosula tongo. Nabuka kukoma kusukula mubali no bilamba. Wali izalaki kaka nkisi. Izalaki pamba te. Jita mama nepele pae. Nakusuka mbuka mama. Ndani nasali awa. Nasa mutulukula yo. Awa famini nyosu babu ingai. Balobe dikambo ya sika. Yo mwasi ya mobimba ya dibana. Umema simi. Talaka. Ya large yo. Ngala lubaki na sidi saki. Kasi oya tekiniki na ye yangu mutizungi saki. Izalaki pamba te saki se. Oya izalaki pamba te kusuka kaka mbuka. Na kusuka mbuka. Achaki na kisi ye. Kusuka kaka na mbuka. Nzita jela. Kusuka kaka na mbuka. Mama esili. Wa, sei bebe. Sei Nzita. Esi mama. Nzita yo jonga mboka. Mbepasi oyo Nzita yo moni na kati na kisasa oyo. Ekende pamba. Na mipasi onyoso yo moni na mindondo. Koboko no yo bokoli mindondo. Nzita. Tokende koluka fioti na mindondo esika bajali yo. Tokende na ndako na bafioti. Yo kanisi bangu bayibi makamuga na salite. Bayibi faminu pimba. Bayibi. Alubidi kana salaki. Kambape. Na tambu daki na mubadi musu. Fioti ya yebi tete ke yo monela yepasi. Ayibi. Ayibi. Kasi. Tokenda koluka fioti Nzita. Nga na ina bidio nga yo komona. Webi nda Ndio kama ça. Esa ndio kilimo ambacho tongo neti osonga mtu kwa lesi episo ke non ekosala iloko moko elongo mana zo lota bandoto ah boni boye naza malamu te naza vraiment bien tende ozomona nga ndeko na mwasi mais eloko mokala oyo etika yo bani ya décembre matin koleka na epa na biso ebi yango soeti koleka tuna kozwila nga na moni événement ndako wana yebata ndeko moko modele donc ko vini boka na soute la maman na te wa masha kwa nazaka na tola osona mobali na nga to aswa te na besoin ya motu te na vie na biso kasi tolingi bango bango balingi biso te batika biso babipesangisa sangisa esani bamesana kaka bati balesaki bango lisu te ndeko na nga mwasi mwana koboya mobali na nga mpona kozobana bango te asa mobali nzambe aponela yo ye so nzambe aponela ngai te ko bekokonela okawai oyo quand même na se quand même te likolo moskoni banasalaka ndena ndipo yesinga na mosala ngala kipaa bango su te nakoma kotala nde mobali nanga unique moto nani kuna kota porte eza polele nani patron bibi madama yo yamba tie lobi kota papa kota nani kuna soli nani alléluia papa te amen ma sœur comment ça va ma sœur boni mama kuna muke kala weka jour oyo ya okuta bebe na yo mais soyo okutaka ngaka na position na kiti oka otikanga espérons prions le bon Dieu éternel Dieu Papa na sengi merci nde musungi biso na soto sona komona Yesu amen amen bon kwenda ngai kati na esika oyo na butu nalalaki nalotaki ndoto soit donc révélation parti ya levir evimaki makasi savere nango esilaki te bongo nabaki nzambe yo olobi na biso kati na mokana na Jérémie 33 invoque moi je dirais les secrets cachés alors likambo yango ebangisi ngai nzambe lobi na ngai lisusu révélation eye namoni moto moko aza na maseke ebeta boye afandi likolo na libumu na yo libumu nani na libumu na yo mama mama message okoleta ape mutu bongo message pesa mutu bongo topete message wana po yo osani asumbi mwana mobese nyonso osani nzambe koni kopapa paster so osinga mbongo singa kopesa yo ye moto wana amoni libumu omonango biye ndenge olela boye otukomoni
Ça va. Chérie, non, pas bien. Ah, Pioti. Qu'est-ce qu'il est? Chérie, c'est comme on est la tête. Tu vas m'aller expliquer, chérie. Qu'est-ce qu'il est? Pas parce que le finino, à Moni, à l'autre, il a beaucoup. Ça m'a la question, il y a Mindondo, Moutouma m'a fait qu'il y a un catel boulot. Est-ce que c'est bien vraiment? Ah bon? Oui, ma pâte à boulot. Oui, on ne pas de pas là-bas. Ah, t'es, on m'a boité. Mets-toi, maman, mets-toi un peu, mets-toi. Moi, je n'ai pas de problème, mais l'histoire parce que je n'ai pas de problème sur la catel. N'a pas bien été, puis. Calme-toi, chérie, calme-toi. Hein? Boy, mutwana poni ni bumu sutega. Pas de raison, maman, là. Nalali, namoni parti moko ya farine. Et vi makasi, me saveur nango ezo kitagate. Nalobi, ah, Nzambe. Yo, olbaki kata mokanda na Jérémie 33. Invoque-moi, je dirais le secret caché. Bon, Nzambe a pris ce donc révélation sous. Namoni mutumoko azaki na maseke et beta boye afali ko munaye bongo mutongo azalo barangai. Ça va. Non, pèse-moi mwana. C'est vrai ça. Pioti, pèse-moi mwana. Musika te atala. Ba demo belo aye. Mindondo, pèse-moi. Mindondo, pèse-moi. Pioti, pèse-moi. Pasteur, c'est vrai ça. Kodote na baranzambe te. Makambo oyo eza donc solo Nzambe azali ko révéler bana ntango nyonso. Alors tu vas prier le bon Dieu pour te chasser dans le milieu nyonso wana. Na kombo na Yesu. Pioti, non, boy, on mettra la mère à Mindondo et tout le monde. Non, boy, pasteur, donne un chasseur à GT. Pasteur, qu'est-ce qu'on fait maintenant? Maintenant, tu vas prier Nzambe. Nzambe akosala donc bikamwa nyonso oyo ekosila. Permettez, pasteur, est-ce que vous croyez quand même que tout le monde a un problème à Mozo? Pourquoi? C'est un niveau. Hein? Frère Fioti, comment on a pas cité tout le monde dans Nzambe? Il y a un bikamwa et nyonso ekosila na kombo na Yesu. Tout le monde dans Nzambe. Éternel Dieu Papa, la Seigneur merci et pas inayo. On peut s'acquérir pour voir les colonnes à milieu nyonso oyo ya mbindo. Yo mulimu na mbindo. Na pétition au 4 na libota oyo. Na kombo na Yesu Masiya. Par le nom puissant de Jésus. La lingi mosi oyo abota malamu na kombo na Yesu. Ouh baba. Barakashika kashika. Ouh Jesus. Oh Jesus. Na kombo au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na beka ni milimu nyonso. Eke musika na kombo na Masiya. Amen. Hein? Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bodo. Bodo. Mbalo na ibaka nini nakokosana ote bodo papa nini? Soki biloko mabe wana ezeutepa na yo okolonga mosala okomi te na salon nanga soko olingi kokana vanda kaka salon igio na mobali lokuna oyo eza salon na ngai na yambaka bainvite na nga ozoyoka nzembe yango ndenge ekomise mobange akomi lokola kulutu na nga na mosika omoni kosala nzembe aepa bamibange toujours okomi mpe mobange mais oyo mama soki oboteli kaka na ndako na ngai yo nakoboma mwana wana okomona nga ndoki soki nabomi mwana wana te nakoboma yo mwana wana na ndako na ngai te nazoyebisa yo na ndako na ngai te lukaka esika okende oyo eza ndako na ngai eza ndako na ngai ye mobali asobelaka nga lopango oyo atiaka na kombo na ngai bino nyonso mibali ya kobenga na bino luko esika okende abekisama okolelelanga nga bebe na yo kaka na sosoli soko mami wata na yo sala ndenge ndenge olingi soko sala nga ndenge olingi kiata yiba yango ke ntango oza kososola ye oza kososola bingai oza komisosola aza ndeko na yo ndeko na ngai oyebaki kaza leki na ngai osalaki yango mpo na nini namona nano te oza konyokola leki na yo
Asa leki na ngai te. Nanyo aluki nanyo kola ye. Aluki ako. Aluki ya una ni. Na bim sata. Ukumemilanganga. Soki je mwana bini. Abima na ndako ya bima. Abima. Docteur abimi siti yo ni maki sana mabaku. Wala kinjo. Mama. Ngala sa mwete yo. Ngai soki ngai tenda bumi yo te mwana wana bini. Et vous n'avez pas le mon poisson. Comme même vous êtes mon poisson, c'est moi mon poisson. Poisson. Est-ce que vous n'aurez bien? Mais vraiment, comme la Benanzawa. Mais est-ce que vous dites vraiment, il y a un vraiment. Est-ce que vous faites pardon, que vous venez là, que vous avez pardon. Mais vous avez tout mon solution, vous avez quoi dans mon nom? Ah, c'est Yamelemba. Yamelemba, quoi, il a une solution, mon père. C'est une solution, mon père. Ah, chef, on a ça, sorcier la mort de ma camo. Ça, c'est sorcier. Lucas sorcier. C'est ma banda. Yango shaka butindani nasarini. Na sepele butu. Yango na kenya. Kasi ndako na ngai. Il faut na leza ndako na ngai. Boni ko. Agression ndako na ngai. Boni. Yendeni. Vada. Bien. Namoni mère mais j'ai na libanda azokende. Jera sebo. Azolela. Yango na otuno so kamune pesa na mama. Naza comprendre te? Ministre. Mais comment basaka ndenge nini? Siako yo yebi bien que siako, nanu tu zwa mwana te. Na yebi bien. Na aider ye. Isa na compte ya famille na bango te. Soki kam ndeko na ye wala leki na ye azala mkomba. Si isa famille. Akamati abengani leki na ye wana akenda. Siku leki wana kukenda wapi? Seigneur. Na mengaki kumini ye mbikawa bayuki te. Na sala sorcier. Na mela poisson. Ah bien. Sama kanisa mabewa. Il y était. Non. Je suis au le bandé voilà. Attends. Oui. Voilà, Yaka. Oi bangati. Oi bangati. Yo uyibanga. Uza uyibanga. Azopino so zo oyeba. Papa telanga malamu. Oi bangati. Quelle beauté. Mama, yo na. Papa oi bangati. Papa telanga malamu. Asa uyibote. Bakate. Bonga mwa mama mundele oyo bobo oyo melo tukuna ndekali dami wana kuna ndako wana. Mnene wana. Obo melo toko boy. Mama shaka boyo lando mingi bona kase mpango wana. Naka made ndondo. Yo nani leki ya oyo yaya na yo nani Edo Amani. Edo Amani. Dio bombe langa vraiment. Bombe langa boy. Sina. Akenda wa. Ata Sweden akuma kupositea. Nani Na to bandola te. Atoba njola. Oya yaya na yo nani Edo Amani. Ye wana. Ça bien. Osala kwa. Napenda nanda bango kuna. Ngaka mada mindondo. Quelle couleur. Quelle beauté. Quelle harmonie. Popo napanda. Soki mpona nga na sepelaki otelema kaka nga natelema wana talaka ye mama. En tout cas, fille, au bon mélange, maman, c'est crevé, mal, il y a soleil. Et puis, naïbi te, maman, il y a la mila. Pour tout, il y a la mila. Oh, maman.
Maman, maman tanga malamu. Maman nga mama mundele. Maman ba ido amani. Maman na mekisi wana. Na shaya njite li dame upadi utanga na tuza umela. Abuka mapa abomela lotoko mingi. Ngaka made mindondo to boya awo. Mama, na hiba kite. Awite foto. Ukenda dog. Nakenda foto. Ya iba bing sanga swe. Koni ye kuna? Azabi. Naka bana yo umsusu wala. Anto. Bon se bazabi. Mama fana na nuko mama. Na hiba kite mama to bakoli boye. Mama tata de silate. Obali. Nga lo na baina ngati. Ye do na ba kopi. Fuani. Na yebi. Ndimo nda ba otela tu azua. To monde ona bino yo. Oyi mama na zaka mutu mwindi wana. Nani? Oh, soko soleil de Paris wana. Ah, toto soleil. Azale bien. Yutu abala bata financier. Yes. Bana nyeso babali bali yo. Hapana Angele. Angele yo kito bazala kila semana kuna. Yewan. Mwana wana pakende. Ipa kenda. Abo ba mindele kuna so mundele abi so buta mundele mo mundele kwa marabana. Yasoro. Yasoro. Yo sala po bala ta mu to mo mema ba koko levo. Bana mundele. Oba mundele. Eso zazua makai. Bana mundele. Mama kunsko sulanshi ndeni. Tumande kone solange akenda okaka boy mama na ezaki kamoko ka muken no na gangeli kaka akani bloko na ye ake to yiba teska azati Mwana kufanya babu mukaiti. Mimi nasala na kutuna mwana sona ni wewe kamanda bino msusu ya kuna bayebi singa lo atuka akenda na yeye musika so kena kola na so mobali mama bona na mwana wana makamu makasi lokola mobali mwana wana otema makasi alikamu to mwana ke sute Pepe na ika pona mukai moyo depuis na yaki voyage na tukupe inite do na yaki kaka ko na mona ye mama zena na nuke na bosa ni biloko na nzuri kuna na moto wale Yawe mobali yango vraiment alinga yo. Alinga yo vraiment busama mariage. Ngano na bali ti. Kubala te, inchoka buli kubala. Kubala te, kubala na ubebisa yo njiti. Ngana yibiti. Bibi saye. Wa. Mama pesa ngala usimba na ingaka. Mama kumo kindi. Mama usilete mwa kuna te. Mama te ba kosi mingi. Adamu kende mama. Oya otaka kabisa mama. Ukusa be mama. Kuzanga kate. Usumba. Simba simba Mama na uzonga kambote. Okay ni malamu merci mimi. Wana koli. Ache parfait mingi. Akuli mwaete. Ano yo njambi. Joseph. Landa yi. Landa nyumbani, landa tala kashi yangu kote la. Upeti ujibu mvumane yo tusara. Yo kwa usamashi wana ndenga za kitoko ndemo. Landa nyembangu tala adresi kashi yangu kote. Koma ya una pape zunga mbangu ya kusara sana. Beti batanga bibali batanga pe linu. Yo sana toi. Kamana nake? Okay. Apesi ko be. Oh ya yo. Papi singai. Ekwe na maboka na ndiangate. Ekwe na maboka na ndiangate. Mama shule kuina mabugu na yo wana na mishu na ngapi mwana ni? Mwana ni la joke kupesa. Nyongwa ya ila mana zwaki. Shago yo sala nani? Nazani. Ndego sala kata. Exacte na hivi sala punition. Mtu sio sala punition makamunyeso eza mapepo na ye. Tika waya ubandira makambo wana punition yishinga. Na kila Shimba kaka nyoshi. Na kila punition kufika kaka. Apitu wanashuka juillet. Wanamwasi. Trop de femmes. Là, vous voyez.
mpe yo nzita mpenza bano na yo bana ndako yango mpe yo tika yo boconga mboka mama na ndako nga nakomona tika kotala natali te nakokonte banombre esami nga natali yo moto moko ojali ndoki te tala yango bino bangala boya bopesa bato bankomo yesila ngai nkomo nanga moto moko tata ndi epublike nani wana osali ezi ndi epublike indie public ya mboka na bino indie public ya bankoko na yo tiki na ngende kuna indie public ya boliaka na bango bantuka ale bima nani akotisi bino ta mokongo alengi koganga na moto otangi bima olengi tala basenzi mpamba bakokotaka na ndako na mapapa lola mapapa basenzi oni wakocoba pepo papa awa patron yo wana yi boye kolukela bato na yo etali ngai te bomatali yo oya na yo etali ngai ikako bakoluka te nakata yo mokato mbino siko yo okosakananga yo na mpe bakopana yo peta yo boni yo yesu tala na banzoloko na yo soko yikoluka mosala mama tala nzambe otuli oya yo lingala wana nde badepaso na felo ya kulo nani abima nani madame empole patron kioti kosakana ngai te taka bilongi na kosakana aya kotubanga mosapi patron nakoboma moto wana ndako oyo tala omoni ozotutangana boyoki nde nasebi ngai boyoki ndenge nkingo swe pele na yo kote ya botatana ayala mpe na yo mama omoninga te patron likamwina mama nakoma mona na bamama ndita swa nini lisusu ngambe na ngamo nauti hôpital na pe mate ya solo wana kasi naloba nano mama bayokaka nano liboso kanga limbwa na yo mwana mosala akomona na basaka patron ngai naya kosala biloko kuna na nani na mikuku mbala moko nayoka kaka nsolo ya bato bakangi kotanga na kati ya ndako nga nalobi mbula yango etangeli wapi bato oyo bakwei lokola bandoki baya kopumbwa okate nenzi epipi okokate mama tala awa biso olinga makele te na mobali nanga nde nazali awa tension eza malamu te ezoka nzoto nanga malamu te tika bato ndako yo mutu keye na kusi zulanga kusi nanga na chambre babengi ye mutu kende kozulanga kusi longo awa mutu kende na ndako merci mutu ngala mpamba tala soko yikoluka mosala mutu nani papa keye na kusi pardon aliki makelele te tika wana eza ya ngai ko tika wana lipapa na ngai boyi fioti nalingi nanga makambo te vraiment solo nga nazobela vraiment mponi mwa mbala azolukela nga makambo talaka moto na eta ya boye mpenza olukelaka mamunga likambo nango oyo okomi oya na ndako na ngai oyo okomi ebimisa ntina bitumba nakoswana boye na kati ya ndako na ngai mpe ozomemela biso bato mama ndita a place na ye eza te awa awa tankeki mwana na ngai limbisanga mpo na semasi ya dejode oyo naye kodedonene awa na ndako na yo inga te imolimo na mbindo botya na ndako pesance oyo na ngai eyimbolamu na bino mibale ndimi lokola botyaliao eyakesengo baloba na mokili moto soki asali yo malamu kobosana malamu asalela yo te ata moto wana abomaki yo kuna kanisaka be ye asalelaka yo mbolamu oyo oliaka fufu na ye tala papa nga nazalaka na mwana moko nabokolaka nabandi mindondo oyo oyebaki lambe ya depare nabokola mwana wana bolamu nyonso nga nasala mwana wana efutanga lifuti ngai papa yoti ndenge bokomona ngai eyenga boye ngai eyenga soko oke na paris ovoise oke na poto olobi nakei na paris nakoluka aveni leyo numero 37 okomona maison de tire na ngai basalelanga souvenir na lambere de paris
eyi mibale mpe mosusu asalelanga na matonge na kandakanda nyonso wana elengi na kobota mpe elengi na kobokola papa lokanisani mama oyo nzita oyo nzita oyo akomi misesengano eloba biso bamongo papa ayi makila na bino mama obokotika ye atelenganaka boye na engangola na duku boye akosuka boni na mama oyo mpenza tala mpasi oyo mama amonelaka yo papa osalaka kaka na kupe mama alongolaka papa obundaka bitumba mama aswanaka mpona yo otala mabe oyo asali yo te yolimbisa ye ata kutu kolimbisa ngo ndenge ozoloba kolimbisa wana mama na ngai ngai moko na kati ya ndako kobota na boti te fioti ngai na ye nani koboti koyeba zemi eza kaka ya zemi na ngai abanda osuporte na kapusi azemi ya mama ndita na oyo ya ngai ekokosala matema mama mindondo oyo yayo yi na kapusu mpo yayo yi ya zenob oyo na nzite yi ya mobange nzemi na mobange ezalaka na kapusu te nzemi na mobange ezalaka mpe makanisi susi papa balobe ideologie ya mikolo ekomi yoka ebele loba moke ideologie na boti te ye mpe lisusu na zemi molai na boti te donc nde oyo kotika ayena laeti na ye zemi na mobange etalaka kusi te etalaka mangwanda fioti wana donc ngoloba wana ni so aza na leeta avandi awa so aza na leeta avandi so moma ndita kotinga na kii te mama ate oleli bongo mama mama ezakutinga na ngai te esalaki kisida ezalaki isida esamaki na bulanzeli natingaki te naboyaki na ye naboyaki nanga tata wanakisi bodo akoki kosalanga tekiniki wana soki balobi mosala ezali te okomi kolela oyo koloko te pato ata bino Mindondo na chambre papa ye mosala na yo porte ya chambre bodo ozwa na chambre na nga na garde robe likolo vide dra otandeli na mbeto wana yo obima na salon merci mama te madame ngai quand même ngai ya comprendre te nani na cuisine misala mpe ya nango ebele te mopaya mpe mopaya na ndako na bato na libanda na kokoli bapelusu nyonso mosala eyali te bokofandisa yao na ndako kiboyi yango ya bodo toka baasocie na ndako toka baasocie nga na ndako soso oyo ozoyeba te oyo mama patron mama patron mama ya kolala patron bisana ma patron mama ya kolala jela papa pesa oyo bilama nyonso na mapapa na babigodi na banani oyo liputa atosumbaki na bwaka nzuto po akata mataba alatisaka mwana mama tosumba kala kushi tosala subu esi boyi mama andite kokobondela makasi okondela makasi mama nanga tala bino basituation ibozotya biso bino nyonso kaka losambo ye moko te fami ona bino mobimba losambo na losambo lobondela nzambe alimbisa liboto Fioti, il y a quelque chose là-bas pour le transport de Maman Mungala. N'en est pas. Je n'ai rien. Maman, elle a fait son transport. Nzambe apambola yo d'avance. Chapo.
na uluba no ja kutala ngai ndeko na kona walugi tala le ngana sina zunga lero nasali makasi na kati ba dimanche na zungi na 15h nazali yao mais uza kutala ngai est-ce que uza comprendre ngai te uza comprendre ngai te ndengo la loi biloko na yeso kolia yango wana nalambelaki yo boni na ye asalambaki biloko yango wana kelondia ndenge wana nayebisi yo esalaka te nafukama nabondila na bafason nyonso sia kudecevoir ngai mais comment na chambre kaka oyo ya yo moko chambre 2 semaines sia koza kolinga kokota na chambre te oza kolala na tapi pourquoi nakoteli nini okoteli nini nga naza na zemi oyo nga na kokotela luku na chambre ndenge wana olobi ndenge wana raison na yo yango wana nabotaka wana raison so nazalaki na zemi nakokokota na chambre loko naza na nga na zemi te naza eloko pamba na kati ya ndako oyo tika nga nalalaka na ngai esika na okuti nga na divon nalalaka na ngai papa pado nini sanga shaka nayebisi yo boniko sote ngai te sote ngai nakosote yo terase ezali wana te nasote yo nakosote yo ndenge nini yango naza kobondelela nini ngai nini oyo vraiment ngai naza kokufela sako eloko nini ya sika olingi olakisa ngai nini ozozobonda olamata na mbito kasi yango na te yango naza kosala bwi ngai te papa ngai lisusu te sia na bandi awa tika tovanda nayebisi yo koregrete ngai tôt ou tard nasina regrete yo regrete ngai mosoto ozosala salite ozosala wana nsina regrete yo nayebisi yo Viens mapango. Ndeni. ndeni Viens. Viens ndeni. fanta wana omisa makulia pana non petit ata yo moko olikambo nasila yebisa yo naloba mingi nakosala ndenge nini nasapi mwana ya moto ndenge nini siako oza kozwanga lokola mwana nyama 2 semaines Des semaines. un ministre ata yo moko 2 semaines siako oza kolokota te na shamba mpona nini ata yo moko na okotela nini basi nyonso bazeli nga lokola nabotaka na ngai te naza na ngai kombo ya nini akokende kuna lisusu namata lisusu na mbetu nga na ye mpe toyela te boniko navali na nga Tuka vie ngana be na yeki makambolo di kasi. Bota kaka apes na amu kuto te. Wazo pete. Kasi ndeli kambana ngana vie ngana yakapana yo kasi na kamunga na mu na itali ngate. Ngana za ngana mwana mke. Naibi ke ngana yo to sana suba master vie taila likambola. Famila mwasi nga bengsi bande ko neko bengsi bande ko na yo sangani. Sela ngo ba vie taila ngana. Mo ba ngana mwasi na yo. Namona keloko yo landela basi mosusu te ngai peti ngai nasike nalandaka lisusu lobanani papa dimo tobimaka na yo yo okoma brand wana ngai nalobi ya papa naza na be likambo nini papa likambo tata oyo mobange oyo asilisi kisasa mobimba ko nayebisaka yo te asa kitoko mwasi na ngai ya ndako peti yo vraiment ngai naza kotia motima lelo oza kolobake na kokonseye moto te etali yo te yo oza na droit wa te yena nana ngana kwa sita na mwana mkebe sigi famila mwe yoki kambuza na pana baba ata yo moko na mwana moke ayebi osamba tere badima na bima lisusu te kenda na yo na kotambola lisusu te lelo bima kaka kenda ngani ngai yo te kenda na yo kaka soki tokutana luki kenda kaka oyo eza makambo ya mwasi na ngai moko etali yo te lokolo soki maboko kenda kaka keia mato kasi salari na ngai engebima sia afuka kutu futi te osali eloko moko ya balunga te sana peso saleni siato saku nayebisi yo a suivre nayebisi yo a suivre soki na pini awo natali montre 4 minutes pas seconde je tatu amaye wadipoyi nga mwana wadipoyi naklanda yo aripoyi akokoma ari momboyo nayebisi yo nakoti kuna a suivre ka revoir
soki obimisa biloko obimisa ngai te yo te ndako na ngai yango malamu tikala monima na kati ya siège wana ou bien nazwa pétrole ou bien nazwa l'essence nasala esandi awa kutumunu omikangaka singa na kingo awa okufaka te mpo na nini soni alongwelanga kuna yo moko nayebisi yo nakocontrôle miniki na monde à suivre s'il vous plaît sala erreur okozela trop ngai awa pongi bututu lopango okomba te bima te maija mama onabotaka yo ponga na sumba mwana kwa maijani kagra adongoli yango bino na fami ona bino batindaka bino bwa kotouble mbongo onaka menere de trouble olingaki mpo akosala trouble na ndako na ngai maijane yo mobali oyo na ngai akende na jongo inene mpe yo maijane olandi ye na kati na jongo inene maijane ofungoli poti maijane na mobali oyo na ngai nasali mabe lokola na beje yo awa oyo outi kosala epa na yaya na yo yango mpo olingi osala epa na ozwi mokumba duku yasemeki na yo mama nyonso ekoboma biso nde mbongo te mama mbongo maijani yango bino fami oyo na bino baloka bino te bino fami na tatu ya mwasi mobali kele mpibisite soki ezalaki ngai mongo awa biso bamongo tomema ngambo makambo nyonso ya bamongo bamiyibi bamongo kindumba bamongo nyonso ya mabe bamongo abini tala ye sika yoko yo soki ekolo nini oyaki yo mongo osala bondumba ya kimbwa ya kisalite mama boni bondoki boye ko mama babioki accident osala na nkuve semekela mumuntu kusa munu oyo nakusa bamunu atula mundi vumu accident be yo batutaka yo tokowe maitelijo yango nde bona ebiti bolamu mama oyo osali eyika grave mama eyi malamu te mpe yo nzita toyaka na ye boye awa jaka boye te nzita yaka na ntongo alamuki asali misala asukoyi basali lokola nga nafutaka ye yo wana kanza lokola ebembe yo mpo ye obanga kanda na nga te ata nga nakoganga nakoloba yo ovani onganzani nka tala kanza oyebi ekanza na ebembe ebembe soki ekufi kum ata yo okoganga mama elalaki ye ngum mama alamuka tobeta basiti bububu ebembe elamuka te yango wana yo ngo olakisa ngai mama mokebela mokongo mpasi mwaekelbe mwana mosalakisa lukembe ngekebe aka mokongo mpasi na ndako na nganga nakosela salele na ndako na nga yo okolobelanga makambo mokongo mpasi olobaki mobali oyo yo akoya ye eteni wana diminutive na moto apesi mbongo te nakokoma mokanda natinda mama nanga atindelanga mbongo nafuta yo na mama oyo na yo moto ajemisaki yo po tinda mokanda epana mama nakozela mbongo epui yo bando oya namona yo esika oti ata nzungu te yango yo osaka be bajene na bajene ndenge nazomela ma ya lobo mama ma ya lobo nazomela nazala nzala mama kokosa na kolela te mama maijane nakei kokasa te okwana maimai na lobo ijana naye basikarise ke naza vivante amulu mama apese pide napesi yo 3 jours nakozela mbongo na garantie nani kuna o bodoye ave
Papa akotala na porte soki na azobeta. Eh madame. Hein? nabengi yo pene na ngai te d'abord yo osokolaki papa na ngai sono mapeka bolongwa pembeni na ngai madame toyalelanga nakosanza longwa elanga na mpoto ya lokola hiver baglaçon ya kotanga il faut nasokola une fois par mois. Voilà. Te na porte. Na porte. Bazobeta na porte. Yango bato ozona madame bakokotika yo ozwa mopepetia opematia vraiment yango papa nasokola antuka motu asokolaka te yango bino ngana ya kocontendre te madame asa bongola okibi lisusu asa bonga na motema mbala na mbala bon na babibla minene bien mama oui santé santé zakabo papa na ngai sokabo bongo papa akayo akendaki azaika na baninga na yawa abai na ngai ya kosongama siko penza te tombo nanza éternel va penser merci sur le champ sur la comme na Yesu amen bon idée na zo kia moyo la monike ka oyo abino zaka mo munene zaka gra alors na sepeli boyeke otanye aucun niveau à l'église comme ça butu mo ito donc prier pour yo ba intercès bazali comme ça on a besoin pour yo ça va jeune ba retraite comme ça pour bana mungu na wana za facilité pour donc de moment faut traiter dit bon faut bon la besoin kasi pour les camps oyo et tant que pasteur en tout cas na monde ake otanye to que l'église parce que là qui nous le bien ngana na mama ona za papa na ngai eloko nini mana ko boya so mutayisi ila ta mutayisi na baluka na photo bobika na baluka ka mama otale zate bakanga ka biloko na matoki godo mindondo okay wapi disabone ilo yo karate pata pasteur mindondo expliquer na même okay ni wapi obendo azate bazo disaka no bakanga okay ka église mindondo tina okay église après kumbe noyer apoti no sosu na ndako sana tena visita makonde ya nzambe pona bina bikana na itano na zana papa oza kobebisa moninga libala yango oyo obala te obala te pomozo ate osola mosi na kati ya ndako ere nyonso na kati dérangement oza dérangement te papa siko mosa bata libala akanga bisaka kepa l'église siko nana kosunga mobali nde na kati ya ndako oyo écoute ma sœur ka oyo ya sœur oyo eza kama moke te donc naza aventurier te nayaka bien kosenga biloko kolia te bien mbongo te mais naza koya mpona molimo oyo ekobika ma sœur yuka baka grave oki liboso awawa o ndoto ka grave sikoyo yo lisusu na ka grave boye ok susu mama manzita abe yakoyoka mambo eza mama nayaki kala mama tunanga nini tete pasteur oyo aza escroit aza na mpenza pasteur te namoni dire atela ya mindondo motema liba ya mindondo kufa mpo azwa mindondo alobi nini o mindondo akanabisaka bakende kofala na église mama ata biso babebisila baninga mabala kaka boye ataka mindondo motema ataka mindondo motema tata pasteur na yo lisusu mpenza soki tokamati nano bibele totie nano wana totala nano mikolo nyonso oyaka awa kaka okoyoka kaka ka grave ntango okolungwa kaka mwana tikali na tie papa nadingi makambo te ngai dayere ngai moto naza nano na makambo ebele mpo na ngai eya kozala te ke ntango mama na bango ayi makambo mosusu ezi mokolo wana oye lisusu ka grave siko yokamata ye lisusu omeme na ndako ya nzambe papa nayebi bino mosambela te sika nzambe alobaka ye moko kasi mpo okende mpo ozwa ye zila nano mobali na yaya bongo yo moko ya kozwa ye okende na crise wana mpona ka grave papa mama nalembi ata yo moko
Ka grave kati sika moko utuna kana nzambi te nzambi lokola eza ka grave na kusala ndenge nini ntango mosusu osilisaki mosala noki paster malamu nguye nini mindondo jésus kutu mwana nzambe jésus mwana nzambe jamais ntongo abaki kosala miracle abakobebisala bato ke non balandaka ye tina bandako esalama te mama loba ta yo kotambelaka mingi te yesu azalaki koloba kaka mbala moko ale demo arrête sili okoya yo papa pasteur kende nano pardon kende nano oza kopesa biso pasi ntondo ninakosia lokuta wa soza kupusa mbo peso mbo akenda nano mapapa kende nano ngai soki balobi kende nano seke masolo esili basi misato oya kotie kopompe bango solo ya mapeka eloko ya malonga te ale bima merci nakena ngai yesu alobaki te soki esika banyo te opona ndongo makolo merci oli nyama aya kopupolela nga ndao tala kubuza biso ngai kutu moto na komi na large neti ya sara ngai wana na kubuza bongo yo pasi nini uza kumona ngai mama na yo kutukaka kundima na large oyo ngai na kubuza na ndenge nezani kongo yo kono kulanda kaka pasteur wana sa célibataire aza célibataire bala te akwa bebisilo libala kobota yango soki okobota yo na patron to kobota naye zunga nano yango nakama kutu makambo yango etalelinga na lelo na miso na joli sosola nayebisi yo sosola yo kende basi batebelela mboka oyo akokota na ndako mosusu aremplace oyo kende situation wana ata nango mama okoki koboya eloko ndenge nini so mosala nzambe mpe amplis akoyebisa me bayebisa oyo tekende soki mobali aza tata oki mama no akufi okende mpe poza mobali ya mpe soki aremplace oyebi yango te alingi alokinanga kasusu makambo ntango fio te akoya mama akei wapi soki nalobi wana ngai naloki parase lisusu ya kovwala lokola ngai navwandi ya mama naza kokengela yo soki obuti mpe nakoluka kaka bafilme baya kozwela biso mwana tokende lopitali kubanga na yo te mama nazali awa pa na yo nanambelaki yo mama bito mpe malamu te naza kobulumba sheri bongo ozwelaki nga vere te vero nanyaka etanzambo enina nza kotokisa sanuki te namoshirisa sheri tala kendo tala mama ya fufu wana soki etoki olama so nazomina linga kolia natika nani oyo tika na kendo tala mama ya fufu sanuki lelo tunu oyo naza koyiba kende nani naza kokuba kutu kobima na couloir te nina motima pasi natalaka kaka nzetu etoki te ebandi kobimisa mfufu wana etika moketuka komisa obinolamba bongo lobi turi yana oye nzetu ngai nakoala te nazalaka soki na olati na ntongo mpo obima kitana tala utandaki mbetu te kimuta na mbetu ilelo wana kugusana yokaka lelo miso na ndako ya bato wana nani badrangement sisa na mosala na pesi yo na bongisi na tie oreye yo olingaka oreye ezala na droite ou bien na gauche esika nyonso kolinga oyo ekipe yo yani soki moto akogumba boye seki eza service aza kosala mosala basalaka na ntina te so mona moto pambapamba na libanda aza kokende kosala mosala soki oza na balabala oza moto alibuma na ndako seki eza na ntina ete kokotaka makambo mosusu te vie komi chere esika mwasi na ngai ti yango eboni yo okoteli wa okoteli wapi yango ya mwasi na ngai nga motu nakonyokwa yo toki ata vera tala na nufufu wana te
Jambo ko yobi. Usa uchaba kaya. Kila uvanda tena kitu bwana te. Tana na fufu. Sasa nga fufu no kina liati. Usa na munyo ko ri yo yiba gate. Yeso lambo fufu. Ala uri autokati. Azo lamba fufu lelo. Oh, kini sole sili. Ifa sala. Epa nanga. Ifa sala. Yo me vima como lava fufu va vena ngama panga. Alamba fufu te. Mama akola malelo. Soko zumu bando na bikamu. Le wana profiter ko sala ibako. Nazo sala ibako. Ya kasi na kolimisa yi. Nan. Shako wa demolition. Tuka me pesa ngama wa. Le nga saki makamwane ay pesa ki mawa. Teka sikonde ko pesa mawa. Ah, sali presque, hein? Ici. Uso la niñez. Ai, na sali nanga presque ici. Etika nga bukata yo mo bukata. Ko kati o china basani te. Na mcha après na yende na yibisa petit. Au moins makambo susu, hein? Nga ukota te. O yibi jour mususu makambo yibisa nga ya wake. Tuzale kaka na mama na yo. Ke makambo etali ngai te bukende kuluka mikolo. Biso betu muki mikolo te. Mama yo ngai tubongisi biso moko na ndenge na biso lelo yo nini am nini ayo kidi oyo kite nasoka tena ayo kidi ya wala za oyi bisa mwana ite seki bino bozala ka ba sense so ndenge ni so ni kambi ya muntu kokota kate ayo yo sala kiola pa oyo singeti yo dengue sala kiola pa pongo. Kasi lelo pourquoi Nana pati ou bati Va changer d'adresse Biché va voir na comité pépé Oyaki pananga Détournement de l'amour Au premier takinga La plus belle des lignes de miel Toc, toc, toc. Bonsoir. Bonjour. Bonsoir. Bonjour, oui, bagate. Papa na yebi yo mena no kama ndimo komia wa. Ah. Uza kubanga kwa nini? Papa likambu. Shako mone mupaya bayambaka nanu mupaya vani na kiti sima. Uyibio ya hili. Papa nga moyen na yamba bino exacte parce que nga yamba na programme, boza programme na ngati yamba ka bino. C'est la matin, biso na poto za bongo, te so bino avec za bongo biso na poto en tout cas. Mais pesa so kite kama mpuzo lo banoko. Makamino, mino na tayi. Oh, za poto te. Mama mindono za te so makop na sona via. Mama biso mindondo ana so bino to ata. Ozini. Yo bien, Pauline ne pas dans la tire. Tout de chèque, il faut, vous avez chèque. Maman, ne pas dans la tire, tu fous, tout n'est pas. Maman, maman, je suis plus. Mais papa se prend des aïeux dans la tire. Pourquoi nous a kanda oui maman? Hein? Ça la calme qui dit ça mutima. Faut éviter la invitation qui na ba putu ifai bouti. Umona pindengwa na surprise mobile moko abimi ya jeune kitoko boga. Olanda di solo. Je crois bien et je crois oui que c'est un moment où il y a un yaki nanda. Na yibite soki ozalaki pour viser. Ponga na visa qui regarde. Regarde na ezalaki na sens nini? Il y a amitié. Mais eza amitié tellement te. Po, si tu ndenge na monaki ah, disons nazala bref. Po maluba tutikila ba receveur ba menuisier, ba charpentier. Oui. Biso tukuma koluba moko kaka moto alandi. Oui. Maman, vous avez le problème il y a là-bas je vous amo bien sûr comprends. Papa, ok ta somo te. Mutokola ngadi na zawa. Nasiki ba te bena poto kuna na olinga tena na yo nde ozabwe. Tala. Oyo o meka bango.
et pas nango ko bande ya fois 10 okine bisa bima leso bima na ko manquer papa sino ba peso respect na mindondo bima na ngaboko beto sala nga mama ubeti yepo na nini azali mwana mtengaye mutu na kotisi mwana na lupango ubeti yepo na nini mama mère véritable mobali yeyo eloko nini ezobengana bato mère na pesa moko kotuna mère tuna na oyoka na yo loko tuna na oyoka mère yo na somo ko boto na mutu to o uto bali kolokoya yo ka ba shia yo oza loka ano tuna oza loka ministre ngana boni bati mamuda papa kendi sila na ibisa yo papo beto nga tula bima yo somo mobali ya yo kutinga mama somo na kanga o fanya ni ngo Longana yo masiba ni ngayo o tama itule pa pa yo ndo sala na bima o tama sula na nini toma no na malebe toke Lumana atukenda oshiwa be